blue skies and not a cloud inside. You are the brightest. Psaume chapitre 21. Là, David est clair, il nous dit cantique de degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel. Cantique de degrés, ezali mission na bino bo mesana kolanda o to vandela ka maloba o yemba makana lo yembo. O ye kusula ja kabino, o ye pambo na kabino. Azali ko pesa bino bonsoir, bonsoir bino bo vandela na Brazzaville. Ti na province Mobimba Kinshasa to pesi bino bonsoir, bonsoir na banda ko bino bo vandi. Na sepeli mingi ndenge bo zali ko kumela biso mikolo nyonso bo zali ko sala biso ba remarque vraiment zamba olola. Le Dieu d'Arc-en-Ciel, a pambola bino nyonso. Toza ne sengo makasi ya koyamba mosali na Nzambe lelo na plateau na biso cantique de degrés. Avant na présenter bino nazali ko tombola nanu bato baza na kati ya machine kuna bana mayele. Soki na tangi bino nyonso, ata soki na tangi yote, sepela kaka. Nazo pambola Etienne Misapi charismatique. Hein? Yo moko yibi zamba pambola bino. Nazali ko remercier na Nzambe o ya pesi biso tango yo yo vandi na ndaku na yo nga na koti pe na ndaku na yo to vandi zo na nanga donc avant to bana makamu nyonso nazane sengo tout d'abord na motema na nga to kota makamu nyonso nazane sengo makasi o landa na Nzembo yo Nzembo wana zo koti so na nzela ya emission yo ezali Nzembo ya ngonga yango ya papa lomo tango na tali Nzembo yo na libi cantique de degrés koti na ngonga. Yo po vandi na ndako koti pe na ngonga. Vraiment mwana mayele tienne. Balancer les biso nzembo wana ya papa lo mwamba. On va se retrouver tout juste après. Zamba pambola bisiko zali tokobeta lisolo nzembo na kati ya emission et nazali ko présenter bino mutu na Nzambe na moni batu mususu kuna babandiko sepela kuna na selemba babandiko tale babandiko sa wana mutu na biso nazali ko pesa bonsoir homme de Dieu. Bonsoir papa Badi. Parfois batu mususu ba ibiote okoko se présenter ba babandi na sitou molandi na biso moko avandi kuna na mbudi akomela kabiso mutu na moyi. Koko se présenter à l'andaï pour y aller, parce que soko kangelinga mutuana yemoko à l'obanan. L'obanan tozo kota la masolo. C'est le frère Jean-Baptiste Manzene de Konadino Katina Yesu. Et puis bon à Congo. Ah, ya solo. Papa Jean-Baptiste, tozo ne sengo makas, denga batunsu ba découvrir yo. Nazana mituna mi bali. O batu batuna kinga ke soko kangeli biso Jean-Baptiste. Autour de l'émission Jean-Baptiste Azana, abanda musique na yewapi. Jean-Baptiste Aza, mon Christo, chrétien, na banda koyemba dikumbu shumai, koyemba iza don zambi abenga apesa penga I pona dukumbu na ye. Et à partir de mbu shumai, ti na banda kiko komisan zambi. Iza ti na batambo ko na leka batambo apasi na za obela. Donc à travers musique chrétienne, abandonne l'année, mais ce qu'à l'école,
ebandole kana mbushima epaya papa no wekwete na jangship chilumba la parole de Dieu chante kwimba kwa nzambi isa chiwana bachanze mwa papa Patrice ya Jésus ne change pas, Jésus ne change pas. À partir de Zembo, on a besoin de guérison, on a besoin de guérison, on a besoin de guérison. Il y a solo. Pour le locomoco, il y a un canal à thé et côté lio. Oui, on a un canal à thé. On a un canal à thé. On a un canal à interpréter Zembo, le président Patrice Ngoy Mousso. Oui, oui. Vous allez couper ce bonsoir, bonsoir, Ngonga. Oui, période où on a commencé à interpréter, par exemple, mais à partir de l'objet qu'on a dit, on a parlé de Bélan, de London, émission, on a parlé de Salan, de Jajib, de Chilumba, de Mbushimai, de Yoki, de Mbalamoko, de Chernepoul, de Sopel Mai, de Guéri immédiatement, de Mbushimai. Okoyo yembe la bisoma mukenze boye pesa biyo lobiko tango banda ko kobela Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, les gens de ce monde peuvent changer mais Jésus ne change pas. Alléluia, alléluia, alléluia. Tango zo de mwana zo yemba mana na cassette yo yo ki guérison bala mo Mungongo e bandi kofungwa. Na mungongo ma. Na mungongo munene. Bala moko tu e salami automatic. Nina komite ko yemba. Bitango bandi ko yemba pe. O banda ko intimité e fre pa président partis. Sikoyo banze munini zamba inspira pe. Na sima ko intimité papa Patrice. Na sima ko intimité za banze munene chilogo. Mhm. Kona ko proposer. Si le temps la tali passe, il y a un souffle dans le coup. Na yembango et pas na biso. La commande na biso, tu as un mot qu'on a. Un mot, il y a deux yemba. Na la tellement connecté, je vois na vraiment. Donc, na zo yemba, balik na na tout ça na bango na ndako. Ba zo kweya na ndako nga moko na zo lela na zo miwa na zo miyoka te. Et à partir de jour wana. Donc, on a dit que c'est Chilobo. Oui, il y a une inspiration. Pourquoi on a dit que c'est Chilobo et Zanine? Chilobo est Elombe. Elombe. Elombe est salé là. Banda ou Yemba Elombe, Elombe est salé là. Je suis un gars qui a été fait pour le monde. Je suis un fan de la vie. Donc, ce que je suis un fan de la vie. Parce qu'il y a un chilobo moko ayaka a zongai a bimisanga na miso abatu. Na soye ba un jour avant événement de salama na yambaka mwana moko totika la bisongai na ngeti na ngana ndako papa na mama ba voyage na yamba mwana moko ayi a zose na ngai mbo uni saji yeko wana na badola amba fufu na namba fufu ya wana ola amba fufu nga siko na boko pesa tango zoli nga bima na ki mutema etuti nga na benga tango na bengi ye alami fufu ana nga na leki na nato te wana to dame esili na pesa ya mai alobi merci akei tango na tikani na butu na isa kutu ozonga lisusu na tikani na butu na mweni siko mwana wana yevi ngai aza mwana teme aza yitisa ngai na aza Jesus Christ na Nazareth ndengo lesi ngai mokili mobimba ekoyeba yo na kopambola yo okomwana na misa bato ndedenga makamu na nanyi mfeshana do makamu ebandeli kaka wana siko chilobo olimboli penza mo chilobo te chilobo elombe oyebi chilobo azani boza na fami obia boza batu moko boye bamwanela donc et ça, c'est ce que je veux dire. Mais je veux dire que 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 je veux dire donc, muto e wana longa, oye ba longa kate, nde ye chilobo wana. Donc, se ka koti na vina yo, ata ba kanaka, ata izalaki ba lien ya fami, ata ke ba nguna ba lwake yo oko mwana kler te, me se ka koti, o mwani pe kler maka mwana yo pe etango yo. Si nous sommes ensemble, to zolo ba munoko moko, langage moko, sentiment moko, nabande konangaba zama na machine, haba lansele biso nzembo wana chilobo.
elombe oya bondela kabiso bitumba on va se retrouver tout juste après tola na zembwa. Merci beaucoup Chris Misapi charismatique Maïle Vanda na makila Yesu Zembwana epambola Jacques Kato ingénieur achat DG Jenny Place Bozali Chiloba Bundela bino bitumba we landa kabino butu na moyi papa na sepeli na nzembo kitoko
au composa combien de chansons banda au banda qu'on interprétait papa Patrice? Fils unique de son père, a pesi bomoi, la fils unique de sa mère, a kofaki. Et si kaba kendo kundaye, nani échangé, cortège échangé, papa mozong. Bato ba mwana ki fils unique de sa mère, nenga kofaki. Ba mwani nenga bato avanda golela, ba mwana kaba to homozong, bazo kumi sandam, ba mousou bazo tal, ba mousou ba fanda ki na matanga, bazo se leke wana isi e sili, bazo to vaka mouto azoya, na ibi kisiko yon toza, la ki wana, peut-être ba mousou ba kokim. Mais tant que je suis en train de me faire, je suis en train de me faire. Bandoke balaki nani asali ke mwana mobali oyo azonga lisusu nge bato bazala ki fil place ba mwana ke na manda balobi Yesu nde ya solo ah mitungai rama fuba kanaka na kuko vivre te mendinga na zaboye Yesu nde bwaka nanu muke avant tout landa clip tout landa cortège de gi tout net na ma ki a fait comme ça. Okoma chito go batuni ki a fait comme ça. Voilà ce tomate batuni ki a fait comme ça. Mon amour valio yo Yesu nde bangote musali na bika mwasho vajire. Merci beaucoup. Na moni kuna na Brazzaville bato babandi kobina. Na zoe bisabino ke bolanda na clip wana. Mwana mayele Chris misape électrique. Balancer les bisons zembwana. Pour Balandi, na biso nyoso show TV za la Brazzaville na Kinshasa. Basse pelo va se retrouver tout jusqu'à pe. Bola na nous embwana Yesu nde. Cortez mi vale, écoute la cor.
fils unique de son père. Il est vivant Jésus-Christ. Moussoussou la fils unique de sa mère. Et bien ben attendre espoir. Il faut le combo mon roi et ton bon main. Merci beaucoup de Kunanga Chris Zamba donc Zambe Afunya yo Zamba mona yo pour nzembo kitoko suis ko balancer biso pona moni vraiment ba tukuna balzolo ba bokati pona nini te za émission soko za posa na ye okozwa numéro na suka ya émission awa nazolo baboyi de Kunanga Jean Baptiste banzembo kitoko bozo beta boyi projet ni nozana ngwa ntake mungongo nzambo ya pesiyo mungongo kitoko nzambo kaka banzembo suka na kaka na ba télévision so la kaka na ba église te nazana sia kenzembo oyo ndinga nzamba loba na ngai iko ikwa tendre mukino mukino me banzembo ebumeli dogo so persete de Kunanga. Et le coup de Zokanga, le coup de Zokanga, Mungongo Zoyemba, la ligne de Tango Mazemo Zole, les cas, Maïzo Banganamis, et Zanini de Konanga. Et Zamusala Nzambe, Zamamoto a perçu ma inspiration. Yemogonda a goûté tout en thème, où Yazan est loco, où Achango, Poké, où Salao est en Tango et Bosima, le thème à Tango et Bikisa, Nina le Boko Nayezavana, le Pambolan Zambé Zanga. Donc, et là, ils ont des moyens. Ce sont des moyens, des possibilités, pour moi, en tout cas, ils ont raison de ce qu'ils ont fait. La Bible est allée, c'est Dieu lui-même qui crée le vouloir et le faire. Ils ont fait le vouloir, le faire, ils ont fait le vouloir, au moyen, il y a Saint-Esprit dans la Katina. Amen. Ils ont fait le vouloir, ils ont fait le vouloir, ils ont fait le pour au moyen banzé mon ayo pour composer qui toko moi bon sini nos anan nazo ana kata ko bon sa d'abord nazo retravailler mon ke nani yesonde na bon sa na chama ma fou donc zo sa le remix nango te remix te tozo corde banzé mon so c'est la dite pour que to so ango après pour ka ndinga ni ya ko lansango mais entre temps na sa na concert mon nena na bon sa na Église mythe des années Ipen et pas y a prophète. Bah ça moi mon gongo hein. Mabongisi concert et évidemment l'Église mythe et pas y a prophète Jacques Mukandila qu'on a na Ipen. Tu vois comme il y a na Matadi côté général Mayele. Côté général Mayele concert mon gongo. Et qu'on a la journée ni date ni personne peut adresser bien l'homme peut bien charisme. Kalate, na voyons qu'on passe un programme mignon sur Awa, mais pour le moment, na zana kacha pour travailler na convention mauvaise zana notre sixième dimanche après convention de tout passer ce programme y a date précise y a concert. Ah merci beaucoup. Tant on a vendu qui na ba chaîne na biso tu zaka na on a Kinshasa wa. Na mono zoye manze mu moko boyo mulati munyere donc elinge elaksani wana nalilaki on a kesa kilo kola matango zole na boye ozole li sabato na banda ku ngai olesa kingapi matango bandiko e bangape nalilaki pour moi sina ngatuna kinga ke soko moninga Jean Baptiste lili ozole li sabiso pona nini nalilaki mwana mboka ya chichi kisika jwa mulumba ata papa moko karisu okoti makamba politique te akoti politique te mais elombe na biso kaka signe reconnaissance kaka na liti na ya sali ya mulai je sais pas aller la Lazare ah na yete na magazine ata mtu moko marka ki mingi et voir même David pe aller la ki pe nani Saul na Jonathan tawa na Tellement que je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.
ndimbala moko nazwa mukano ya kolela papa na bien ifona lela pe na ndinga na ngaya ntekemisa. Ah donc wana ezali lolenge na ya kolela papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba lokolo zokaki na motemo libite na koko tika la pamba te bizoli na nga ile kananzela loyembo na nga. En tout cas eza bongo papa. Ah vraiment soki Chris mwana maila za ensemble na nga papa continue kochela biso ba loyembo wana. Kwanga tangu papa azalaki na bomoi le symbole du courage un patrimoine africain le grand combattant de la liberté pour un état de droit ya chichi Tshisekedi wa merci beaucoup mwana maile Chris kuna loyembo cheli biso wana ngai na kansiditi ya papa wana tala mutu aza peza na kondimate miamila kisiki alingi mboka na ye akufi bendele telemi yo pe oza kretien soto oza kretien telemi sa kondima na zela loyembo ko se dekourage te tala ndeko ye Jean-Baptiste evangeliste abundi na ye me a se dekourage te ko tia gitare na se te ko tika kobeta piano na drum te musala loyembo eza petete lata bendele ya koyemba tombola kaka kombo ya Yesu Kristo okolemba te ozoko soko tomboli kaka bendele ya Yesu okomona bafatigue wana ba découragement na kozala te. Merci beaucoup pona conseil wana kote pana yo papa Jean-Baptiste ozaka na mutuna moko totunaka différence entre composition na inspiration okope se biso différence entre composition na inspiration. Composition na inspiration mais tant que tu as inspiré, c'est-à-dire, il y a moins d'avoir des compositions. Ah. Mais namuna kabatumoko, avant d'ika boyazo sokola basan, avant d'ika composer zembo akomi. Mais mususu namuna ka avant d'ika kana studio boye, akaneli barit mete bani nite yele bububu avant d'ika yemba alubi eza inspiration. Tumuna ka mususu akoma kape. Eza ka iloko moko. Parce que jamais okoko ma iloko, oyo yewuti quelque part. Parce que avant eya donc avant qu'on mange, c'est que outil quelque part, il y a moins des inspirations. Donc tant qu'on a su yango, la moindre personne là c'est qu'on mange là, qu'on mange pour être bon gâté. Donc on a su inspiration avant il y a qu'on composer, donc t'as su yango là. Moi n'étais chilobo, on a su quand on ayez, on a bandu collé la malade, on a dit ah c'est un beau, malgré l'éthique de maintenant qu'on mange, on a commis ce qu'on écrit, l'éthique de l'ennemi malobi. Les paroles s'envolent, mais les écrits font quoi? Restent. Donc, composition et inspiration, il y a qu'à, et puis, si vous avez tout composé, tout comme poétique. Merci beaucoup. Il y a un bon nom, c'est beaucoup. Il y a un bon nom. Zami Mounene, Simon Mabilay, Zami Mounene, Simon Mounouma, Uniga Yaman Zami Mounene. Tamwa yuda kakwe na mukwabo uniga yema uke na kukungama masiye suka kwe na mukwabo papa zani munene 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 tamwa yuda chilobo chilobo ye tamwa yuda chilobo chilobo mutambaba la chilobo chilobo ye tamwa yuda chilobo chilobo wameikikala wana bukola anu muhambi mwitana nimoi wamepikala unyesa moyo wa muntu anu muhambi mwikala nimoi profeta lelu nyamba me mifami ashia meya butena nebukole bolo mabubena ubadi mulukita kadi yesu ya mubadi unipani mapani makuni kumbash bolo mulumena uchimuna lufe ni udini mwayo kashiri chendelen Zami munene, sima wabilai. Zami munene, sima wamuchi munene. Uninga yaba zami munene. Tamwa yuda ka
kena kuku ngave asia Yesu kakwe na mukwa papa zami munene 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 ay Yesu my God oh shit alléluia vendredi à partir ya 15h juste Zambalo la pambo la bino na komo sanate ko pambo la papa Michel wazana kati ya Petro Congo mokomeli biso na mama Anne zama pambo la bino na mwana na ye kombo na ye mamu Leoni Kamini kombo ya mère nanga zambe apambo la bino na bosanite papa Roger Bige Bichalame kuna na Petro Congo na église Mobimana René Mapumba na bosanite José Waban Santo zama pambo la yo na mwasi na yo na bana zama pambo la bino na ibsi bino ke tozo kabwana na bino lelo zamba lola le Dieu d'arc-en-ciel alanda bino tina kati ya banzemu ozali kobongisa bokota studio au prochain numéro bye bye God bless you. All I can see are blue skies and not a cloud inside. You are the brightest.